Congo check check TV. Yasibo Mutombo. Congo check check TV. Yasibo Mutombo. Salut bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier. Jerry Kobetox Nabino Yeyo dessin de la presse. Moi na mobali abendaka beauté te beauté deuxième république toujours na musala et nazo sala bino toujours musala kaka na Congo check check TV ya yemoko le boss Sibu Mutombo tala kaka leader habito saka musala donc Congo check check bao nanu bo s'abonner te bo s'abonner vraiment gratuit et puis massivement ndenge zala kaka vraiment beaucoup kota et na pesimbote na metiti ma grand réalisateur, je dis bien je pèse mes mots, grand réalisateur et puis monteur donc yem ta sala musala moi mobala nzoto mikie donc malgré batona soloka to bagi bien réalisateur na biso akwela ki likama ndeko na kufi bobenga to bagi te ko botindele mbongo mais ebele pe babengi te mais soit disaka balinga metitima. Voilà, merci beaucoup. Lelo toza na village Ndala et si ko to faire découvrir bino Congo eza munene Congo eza munene mena oloba côté toza te so eza ba Congo so ke peza bandundu so ke peza mwene ditu na ebité mais sauf ka ke boye bakiza village Ndala et si ko ba yambi biso to ko sala bino sujet à lelo en tout cas nenge tolobaka kaka tolokotaka pena masolo yo te oyo ekwei tolokoti te eza nde bato lokola bayebi ke chaîne oyo particularité nango ezali masolo oyo ezosalama makambo ezosalama na mabota surtout bolingo oyo nzambe ayebisa biso bolingana linga moninga lokola yo olingaka ndeko na yo donc c'est un peu ça quoi et avant napesa ba invité na ngai micro to na ça la première présentation na pesa mbote na Azmak la canadienne le qui a battu ya Jerry Kobetox malgré bato na soloka ba komi déjà ko calculer obi ke nga kama baba si so ba yeka pembe na nga o mwasi na siko bo pesa nga combien de basi mobala mwasi moko na tenga komone pas comme les autres. Je t'aime beaucoup. Moi c'est nanga wana kombone yangwana. Voilà, na pesi mbote na Dode Mavumi sa moto na Nzambe et puis na pesi mbote na Venanga Sefa Mokonzi, na pesi mbote na Sema Mayas. Le naza na honneur ya koyamba. Bientôt elle sera aussi avec nous à Nosimba micro. Elle est belle, Miss Neza kwa fula monta koni na bomwana te, mwana muluba. Bote ninga regete na zokumbisa ye. Neftali, bonjour. Bonjour. Timezali. Oui, Kimizali. Moi, un mot gentil na bato ba na Congo check check oyo chaîne oyo tala magaya papa na biso boss Sibu Mutombo. Moi liloba ya liboso ya kitoko na bato ba la dezali. Na liloba liboso za ke na pesi ba mbote mingi pina lingi bango ya mingi. Voilà, liloba liboso zali bolingo kaka. Moi maka mtolo ba bolingo. Bilimbi ye garçon mo ka tomboka papa na plateau. Boni. Oui, ça va bien. Ça va bien. Na pesi na mbote na nga et pas maman madongo ma place aux alliés vraiment bambote belé. Voilà, metitima et si kama makambo passe bandi siko yango. Makambo passe ezani ni bande ko nga tozana bino na plateau. Boka li solo ya pasi pe ya mawa. Ezaki na couple moko oyo ba bengi ngai et donc partenaire moko kwa mobali ne mutu asoli nga likambo oyo. Mwana mobali papa na biso azolela aloba ikutu Jerry tanga no kombo nanga pesa pe bande ko na oyo ba chroniqueur ba chroniqueuse ba tendresse dibinga ba darling love la patronne mwana bato ya mama dongoma donc pesa bango ba beteli so nanga batanga kombo nanga menga baki papa omoni ko tanga kombo e ko sala mwa mabe lisolo ezali nini couple moko bavandaka bien bazana bana bango misatu mobali asalaka pe place à malonga bana bakola na français ndenge Jerry Kobetox baka bana bakola na ina bana baka très doux ezate bana moko yo te bakolisa bana bango bien mais ndenge zalaka kaka to ebite soki ezaka problème nini mwasi na kati ya libota à part l'aime sous ba bonne ba domestique a préféré qu'avant na leki na ye ya mwasi omoni mwasi na solo belana eza bana biso ya ba métis donc papa muluba mama muswahili siko ba sangani ba boti mo lobi mona ngoza ndeni donc bon siko image ya bato bandi na Congo check check na sepeli nde bobi bazalaka pembe bazalaka minene bazalaka taille voilà leki na ya mwasi pe azaba marque wana po atenga misapena terrain mais sauf ka kaza ujana te
atenga misaka terrain ndeko na biso ya mobali atalaka leki ya mwasi na ye chaque jour image ezoya kaka ti mukolo mususu lokola nzoto ezaka botau mama déplaçaki mwana mobali akweisami na leki ya mwasi na ye et puis leki ya mwasi akweisami na semeki na ye oyo bolingo oyo wapi babosani ke bakangaka porte babosani ke zape na lie moko boye fallait pas tosalela ngwawa na kati ya ndaku ya libala ya yananga endeko ya mwasi ayaki koya akangi bango na mbetu botala makambu mwasi alobi eloko te ayebisi leki na ye kaka ozali zoba mibali bamekaka kaka batu yo lokolo kweisami eza yo nde mutu oza mabe asimbi leki na liboko na famille wo apesi mama na ye na papa na ye raison moko boye oyo eza nango alobaki te ke tala bimina mobali na ngai abombi ne secret mais entre temps mwasi ti akangaki mobali afilmaki kaka ndenge akutela bango position wana ayesi bango mutu akobouge te afilme bango bongo azwi bafoto preuve na ye yango wana mwasi atika mobali na position mobali atali mwasi na ngai limbisi ngai ou bien nini atiki mobali na qu'est-ce atikala oloba eloko te ezalaki na jour moko papa na biso azoleka na mutuka auti musala abwaka misu na ngambu boye me oyo mwasi na ngati oyo avandi na ye nani bolingo yo wapi taka babolingo ba terrasse ya balibanda Neftali obi babolingo ba terrasse ya balibanda oyo ozomona sumbu muntu te papa mona akita na veste aya kotala boye mwasi na ye mwasi alobe eloko te ayiseka toke tokota na mutuka papa bati apoli na soni bakomi ti na ndako mwasi ayebise nakoloba mingi te papa abana match ezokende kaka match ekomi kaka po yo chaki magenga na ye kotia na 17h nzombo le soir lokwa vita na tie na suka mais tozokende kaka mwana mobali oyo papa abeteli biso lisolo ya biba ndeko na ngai mwasi akanganga na leki na ye aza na bavideo ngai nakangi na mobali et puis na katikati ya nzela ntango tozoloba wana bia oyo eza émission ya oyo ya plus 18 te mais na terme moko bolingo tolobi kaka ke bolingo ya kovanda na terrasse boyebi bino moko ndenge ezalaka bosani ke bato bazali mais mwasi ayebisi mobali ne papa alobi géri lobelanga likambo oyo na continuer kaka kovivre na po lobi le mso akoya kotianga D1 te akomi komenenga te ube eza problème nini bilimbi ye Neftali boyoki lisolo na banana na bili mwana mobali balobi na ye azosenga conseil asala nini motema esuki ye atali mpe boye mama bana na ye. Ok, merci pour la parole, Jerry Kobetox. Mwana mwasi oyo azoyebisa mobali na ye mokili yango tokomoke na suka nga mwasi na nga nakangi na mobali ayebisa nga pourquoi azwi courage ya koloba courage wana eyeke parce que akanga nga naleki na ye akanga bafoto omoni makambo nga na boyaka ya keno naza na ndako na bali mwasi baleki ya mwasi baye kovanda na ndako eza leki ya mwasi mususu vi na ye eza kindumba aza pene na molimo wana ya kindumba leki ya mwasi mutatantaki ete mobali ne mutatantaki papa s'il vous plaît omoni soki makambo ebimaka bimaka kaka po esalamaka trop soki ebimi ezalaka kaka mobali mutu asali mabe mobali mutu asali mabe mais toyebi frère moko awa ye manzembo deuxième erika osantir ke mwasi alali mabe mobali akendaka na ye musala na tongo ntango azobima kuti kaka ye alalaka na salon ole alataki alata bapantalon te na so azolala na liputa ya pamba na kaleson mais so oza na bolingo ya mwasi na okomona leki na ye okomone mwa mobali papa toza mibali papa Jerry oza nalobi aleti lelo napesa exemple lelo nga na tendresse bakangeli nga na ye na chambre batie biso ata 30 jours nayebi si oke eloko moko te kosala mapoto omona tokoma bandeko papa Jerry omonengo zana eloko ya mabe eza te na mutu na yo mais tango bokozala kaka na mbetu bino mibale molimo eza molimo eyaka ezalaka na bantu na mbetu il faut moko na mema moninga na mbetu ye bandeko tango zolo baki bakangeli bino na ndako papa ini bakangeli bino na ndako une semaine bino mibale molimo wana eyaka molimo wana papa Jerry
eya kande koya moli mona ya kande koya ata na to kutana na basi na biso boy uvani na mwasi ozana na intention te moli mona ya kande koya mama tolongo nano ouais kambaka nzoto na nzoto ko diriger yo te papa Jerry mwasi oyo bovani na enda kumoko aza mwasi na te azaleki ya mwasi na yo chaque fois mona ka mabele na ye chaque fois mona ka mipende na ye nzoto eza faible papa bible lobi yango nzoto ya faible mais pona ko éviter makambo yo mama ye tozala nanu biso mibale na kati ya ndako makambo baleki bayaka bazongaka c'est bon mais makambo baleki bavandaka pe faut kotala leki nini okovanda na ndako ozomona leki neti nini mais ozo leki mo boye oyena na ndako mutu esalaka nanu bien te omoni papa Jerry leki yango azo auti ko sokola na liputa na tolo mais tunanga liputa bakangeli yango wapi liputa ya mulai mais azo kuma na liputa komi mukuse esuki awa ebandela mabele libanda mipende nyonso libanda omoni baleki ya bongo nzoto pe tango miso ezomona miso elinga komona makambo bongo te mais tango ke makambo esali ke okuti bango bakwei osali malamu olongoli mo leki na yo otuni mobali te limbisa mobali na yo parce que mobali nenga zawana ata bimina basi 50 oke funda ata wapi bakoyebisa mobali non papa Jerry yoka soki obimi eta na basi 50 soki funda mobali bakoyebisa mobali ndenge nini papa vanda tika vi ozo sala oyo batela mwasi no andako mais yo mwasi soki osalika erreur ata une fois balobika epa batuke asali kindumba mwasi mabe mwasi asali kindumba cela veut dire que ozana valeur moko il faut bapesa yo mais tant que ça qui nous perdre la valeur bazo benga yo que mwasi alibala voilà tonton Billy pemananu vraiment namoni Neftali asilikia watango lobika ke moi ça na droit mobali azana droit ya kosala nyonso yoka papa Billy oyoki bien makambo lobi pona ye a condamner mwasi soki mobali asala ki bongo na leki na ye ezate ke ye pe akenda sala bongo po balo bango omoni wana kuteza te mbala lekele kaka po fala lukande nde kwa mobali salango oui so lukinde kwa mobali basala wande bake de quoi c'est on mutalibanda c'est ça non te de fois lukande kwa mobali nde basalango po moi ça za mutema libende te bando yamba nyonso afulute donc déjà na moi ça sala ki bien ko sala bon po mobali mutabandaki. Mais il y a le nani Billy le que moi ça il faut femme soyez soumise quand même moi si fois ça que Bible ne le bi femme soyez soumise Bible ne le bi que mari aimez vos femmes pour ce cas lingi moi si ça bêtise on a té ce cas lingi moi si ne au mona leki moi si ne azalo quoi leki ne encore ça buzo batin tant ya longo déjà mari aimez vos femmes wana abimi na moi si na leki c'est que soumission pas bomi yango ton Billy pas bimo moi si pe ko tantaka mobali ko lataka biloko mikuse moi mibali ko attendez na lati boy so na bimo bala azala excité ozala excité esenga kutu te que moi c'est mizi parce que ndenge nini po mbala azala excité te non ezaki ba intention mbali banda kala ayebaki déjà que donc ezaki na ba projet na po comme matina niveau ko longole bilamba c'est que ezaki projet avandi na ona muto ayebi que suka fo na longole bilamba bongo ndezalaki ako pesa moi si faute ndezana bake kutata te faut kande sko leki ya mbali oh là là we yindi na plateau wa Smack la canadienne Congo check nde makambwe ton Billy yoki ndeko na biso Neftali bi ezaki tension ya mobali bandaka la pona nini biso mibali oki ko mona pe lati bongo moni azal leki na ngai leti darling so lati bongo ata lati banda lelo timukile okufa et tension otika la koyate ce que tension ye c'est que yone mto pesi nzela wana papa papa Jerry Kobetox makambu Neftali akucholoba nazoke zoma tsanga mafuta pourquoi zoma tsanga mafuta azoba ke fois luka leki ya mobali nde babima na ye yoka na raisonnement wana papa siko azoloba ke papa Jerry alobi ke c'est que ezalaki intention na ye so ke ezalaki intention na ye ya ke no abima na leki abima na leki ya mwasi na ye eza intention na ye te so eza intention na ya kondi mate basala ngo na kati ya ndako faut même ye musika mata na ba hotel tellement que considère que bakanyi bango na ndako eza intention na ye te eye brisquement c'est que neno zona ye eloko mo ya mbala kata brusquement oui c'est que moi bonani moi si muta force ki moi brusquement te babaka 99 jours ezala pona muyibi jour moko eza pona mukole loko donc ayiba siko jour anande baki ko kanga bango yoka likambo izazoka ne basi basala yo zalaki
Mon makamna silika yango. Nalinga mutu abima témoin te yoka. Nalinga mutu abima témoin te le kamo yebité. C'est ça moi. Est-ce que toi tu étais là? Pour yeba ke bazalaki, toi tu étais là? Yiba mbalebele on ba ko kanga aussi. Non, eza mutu mususu bandi ko yiba ka les premiers jours ya zolinga ke yiba bakangi abandolela. Abi. Ezala katemoni ezaki intention mobali déjà sala kango. Si ba comme un niveau ko bossa na ki bakanga ka porte. C'est que ba sala kango déjà ba mesana bi ke moi c'est ko umela. Oh là là, oyoki eloko maman de Ftalas soulever abi. C'est ce que comme na niveau bakanga bango. C'est que mobali amekaka déjà goût abi ke ba umela kana bango te. Oh. Makamna silika kayango yo. Koloba souté. Papa, nalobi boy. Tellement que moi je suis sali buzoba. Yako kene ko bimana mutu wango yokutu oselango na kasa ndako. Et suki entre bino 3. Moi c'est quoi memi yo wapi na terrasse. Ake sala buzoba na terrasse ga moi sa terrasse. On le côté na terrasse. Tellement lingi à terrasse. Papa, moi je te dis. Bengana moi suis na ndako. Akende na terrasse. O garde banana yo. Soki alobi ke nazana ba photo, nazana boy. OK. A publier ba photo wana problème ezate mais yo, oza mobali. Okoyoka sonité. Moi bandi ngazana, azata na preuve mon côté. Po ye au moins kutu ba na terrasse, na terrasse ba toaze bela ko lunga bilamba te. Mais ba kuté ba on ndeni. Déjà ba longoli nyonso. Déjà ba lié pe nyonso. Ça l'image. Moi ça une image a obimisa mobile azane kana faute papa comment on pas sikutu te mobile ana problème te mobile ndena sawana ata bakangie siko na mwasi siko bayena bango toke na la police asa nini a violé omonaka mibali pe batonda ka basité omoni mibali mais soki kaka babimi na mwasi abi tema mwasi ezali bende to eza fulu yo yamba bêtise nyoso mobile na uta ngo libanda soumission et bon amour ba bisa bino ba recommanda bino bolinga basi bozala nango te pona ni. Tu parles bien français. Tu sais ça? OK, yoka siko. La nanga bien. Tu parles très bon français. Merci. Mais suis-moi très bien. L'homme soit femme soit soumise et l'homme fait quoi? Aimer, non, parlons français. Aimer vos femmes. On n'a pas dit aimer ta femme. Oh là là! Oh, même vos femmes! C'est ça la Bible! Même vos femmes! Oui, Bassi, on n'a pas dit ta femme. Et permettre la polygamie. Je n'ai pas dit ça. Oui, c'est ça. On va expliquer que yo oki ko bala basi ebele. Ceux qui n'ont compris, pardon s'il vous plaît, ceux qui n'ont compris, aimez vos femmes. Et ça qui est baso, les biso na vous voir to titoyera mutute. To titoyera mutute lo ba yo te. Peut-être en français, na français, il y a l'ouzi, tout le monde qui Congo. Aimez vos femmes. Je ne sais pas s'il y a verset dans la Bible où vous, sans dire toi. Mobali moko a créé moi si moko. Mais wana loko na foeba. Tangu yo déjà obimi. Yeba ke ngape na mutema libendete. Yo be fobima. Nzamba Lola. Matinil. Kendo sala vino ya kinduma na terrasse. Tikela papa oyo banana ye. Ah bon, papa, na osenga soki ozala mbongo, mais mabana wana vraiment osala test ya DN pour yebana bana wana baza yoto baza yote. Pour moi ça na komo bangisanga. Moi so zu pena courage. Ya ko kende ko sala kindumba pena na terrasse. Voilà, les attaques même peu mutu nanda ko moboye bakanga bango nanda ko po banga. Mais tant moi ça zo kende olongola bilama na terrasse ata to ba. Ngola ki bilamba te papa biloso kende musika na lobi be bolingo terrasse ya ko simba na boye mwa bipoepoe nde onga na lobi yango wana. Bolingo ka ya terrasse ya ko pesa na bise. Ah papa chéri, tu vois maintenant. C'est déjà que baza moi sina mobali. Mais tellement au kangeka na terrasse. Neti motema nanga. Ngana linga ko partager mutu te. So na lingio kaka yo moko. So ki ke o meki ko partager nga je te chasse, je te fous de dehors de ma vie, je te dis. Alors pour faire bien, va faire ta vie. Tika papa ona banana papa basi bazatala. Et belé na mokilo. Voilà, merci Billy, j'espère que toi quelqu'un na mot de la fin na yo et puis docteur disons pesa ba mbote na déjà moto komi na suka. Ouais, avant na pesa ba mbote nanga numéro nanga téléphone est à plus 243 89 77 59 669 plus 243 89 77 59 669
page Facebook nanga eza Billy Mbiye Mbiye wana obenga to solo bien pour na ba conseil et ça nga bien bambote nanga na pesina no pena mbote nanga liboso et pas Carmela Kabamba moi ça taille Carmela Kabamba vraiment l'homme de le cœur de l'homme puissant place aux alliés na pesio bambote belé na pesio sous bambote nanga et pas ya sans vraiment place aux alliés pena sans d'Acosta bambote belé na pesi bambote nanga ya suka et pas coder la maman na États-Unis sans oublier ma maman chérie maman ebikatano ba maman chérie na suka na tanga kombote seke bamote belé place aux alliés. Voilà, merci beaucoup wanezaki maloba ya Bilimbiye pesa maloba no suka conseil ni nozo pesa papa lobby moi ça lobby na ye match ezokende 1-1 na conclusion papa aboya maman ndenge Bilimbi ya lobby to ko suka ndenge ni bon pour ngai papa comprendre que match déjà za nango 1-1 nde maman lobby déjà za 1-1 donc alimbisa moi sina baba ndela nyonso à 0 alimbisa moi sina nga utoka na terrasse alimbisa moi sina po moi sina pa kanga ki na mbet na mobile na leki na ye donc eza match kwata donc tant touti muninga pas touti o bumeli na binoka eza na cadre fair play donc bambote na yo olimbisa maman bo continuer na 0 bon mbote na ngai na pesi mbote na nga na darling moi sa pembe place azali na maman tendresse la sirène na yo moko Jericho Bektox merci beaucoup na boss na biso si bumuto leader à pembe na maman Laetitia na Paris na sepel mingi na pesi bino mbote ya mingi. Voilà, merci beaucoup to komi na suka mais na ngina lo baboye na conclusion to ko pesa boye bozana ba email na biso bozana ba Facebook na biso botika ba message na bino boloba par rapport à couple au moins masolo to beta ko papa betelinga lisolo vraiment lo baki azaki déterminé na tanga ko mona ye pour ezo sale passe na bandeli bien ba tu peut-être boye ko rejoindre biso mobali bakanga na leki ya mwasi moi ça melana engenge moi ça beti mobali prise moko boye bakangi na mwasi na mobali na terrasse bolingo wapi na terrasse mais moi ça peut si mobali réponse match ekine 1-1 maman Naftali alubi ezo kene kutu 1-1 te mobali azo mener jusque la poso ke baneko kene 1-1 fallait moi si pas bimana ndeko ya mobali moko ya mwana mobali koto yo papa Billy atomboka lobi papa boya moi si on a posa moi c'est mon pono posa moi si moko boya ozwaki na terrasse et puis vérifier bana na soki baza ya yo ngana kolobaka kimeza na libota wana makama bolingo ngani ngaloba te ke oboya okoya koloba boya bo bimindo kia via mutu mais été ya bino kaka papa opesaki biso message oyo j'espère que to sali yango bande ko pe ba ko commenter bobongisa kaka ekosala malamu na pesi mbote na bibi Rita ya pesi bambote belé na pesi mbote na mama dongo motema ya fio tingoma ba couple belé bo kotaka boluka mama do po a conseiller bino par rapport ya couple po mama bisona so ba soigner na mobali suka na chambre bana ba yebarati yoko mo sona na papa na salon bana ba yebi ba yebi ke papa na mama ba bundaka ba couple na sengi boza na kimia lo sambo pelekela ko solo la pelekela mais titi mazaki na sima caméra merci beaucoup na réalisation merci beaucoup na assistance à bande konyoso tozaki na village ndala esika to seli bino sujet o lelo vraiment Botika l'a toujours branché et scotché na chaîne Nabino Congo Check TV. Bye bye, on se retrouve dans l'émission Koya. Ciao. Congo Check TV. Yasi Bamutombo. Congo Check TV. Yasi Bamutombo.